Oyo na jus ezali bonbon pona mama alia pona kopesa sentiment epa ya papa. Oyo ezali encore ce qui mobala ezali ya kolemba neti ba jeune garçon so sabine fi wana alia kambona nga ebele fo anyo kwa ma. Fona selele encore akosomba aseleli epo a passer rapport na fi wana po fi wana alia kambona na ye mingi. Ezali na sima oyo ezali bonbon ya mukongo pasi. Sokozoka mukongo pasi pe na force nzela moko. Tozongi oyo ezali kisi ya sanga pona bana. Bana kaka tata biso ba mikolo soki papa za mobulu obie moko mama za mobulu sanga koiko za obie mwana mama Julie zemi na bo na bunke mwana kobela sanga nde kisi na ye yango. Awa nde ezali milik. Mama kole yango pona kosepisa papa na mbeto. Oyo ezali fongola fongola mama ko simba ngona maboko tamba oso wana papa zo simba zime pona ko fongola papa maboko soka za maboko makasi. Oyo ezali binari mama ko mela yango mama mususu na mbeto azalaka ebembe omona mama na mbeto ebembe azo bina kaka papa ye moko azo ko mitungisa matiti titi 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 ti. Tango mama meli yango ekopesa ye Eko lembise loketo, ako tombo la papa na ndenge nyoso esengeli. Oye landi monalizi pona kopesa chauffement na kati, papa tango azo kota o sentir moto, monalizi. Okay. Oye zali miel pona sentiment na papa, miel pona sentiment na papa. Mama mta omela yango. Oye zali lion, mabenga kango lion. Papa on me la comprime moko moya lemba na mbetu ezate o ezali ba joka mama ko tafu na ngopo na ko sepisa papa na bise o ezali lapin papa on me la ngona secret a ko me la ngona bière pona ko pesa ye makasi saka o ezali kisi ona sale la ka zakalara zakalara o bakanga mibali kwa o tokangela siko miba papa zakalara nde yango awa sikoyo nazali na alo alo le susu papa za na kanda nazo benga zo lingo yate nazo telefone na tiela munoko na bengi ye papa ko yambangu oyo sikoyo ezali whisky pona ko sepilisa papa ata mama pe akoki mama ko mela yango papa pe ako mela yango po papa assez